Car le jour la fera connaître. Car le jour la fera connaître. Pambate mokolo yango ekoya pona kotalisa mosala yango nature na yango. Eza mokolo ni parce qu'elle se révélera dans le feu. Mokolo yango mosala ya mutu na mutu ekotalisa malolenga na yango na nzela ya moto. Alleluia. Amen. Moto tango ekoleka otongaki na or soki otumbi osilisi moto ekufi ezotikala kaka or. Alleluia. Amen. Argent sokotisi yango na moto otumbi kobanda lelo ti lobi lero okoboma moto ebimi ozeli ezana numa yekauki ezozonga kaka argent ebongo ye moto otongaki na mabaya tango moto ekoya moto ekeiti moto ekufi ekotikala kaka maba moto atongi na mabaya tango moto ekoya après moto ekotikala maba moto atongi na matiti lero moto ekoya ekotikala kaka mati moto oyo atongi na esobe to bandele tango moto ekoleka ekotikala kaka eso oyeba yo moko ozotonga nani pona kotonga baponeli yo te. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Toke lesiko na verset moko ezoloba ete moto na moto asala lolenga kanaki na mote verset sonde ya ngoni okali na motema na yoko tonga na matiti tonga na matiti okali na motema na yoko tonga na mabaya tonga na mabaya okali na motema na yoko tonga na bambu tonga na bambu okali na motema na yoko tonga na mabanga tonga na mabanga okali ko tonga na or me yeba ke na suka moto ekoya pona komeka kotala kalite ya musala na yo pona alobi bokeba pona nini bokoya kosutuka nzoka bosalaki musala na mpamba. Et le feu éprouvera ce qui est l'œuvre de chacun. Moto eko mekampe ekotala kolakisa musala ya mutu na mutu. Haleluya. Oye ozana kati na ecclesia. Biso toyebi ko ozali mwana nzambe oza mo Kristo ozwa batem otutuka kana molimo osala kanyonso. Nzoka ozotonga pe na kindoki likolo wana. Kindoki eza matiti. L'air moto ya kolo moto. Lui-même on l'appelle le feu dévorant. Tango akoya akutani na moto no ya kindoki oyo bimisaka na tiyo d'échappement na sima okokoma putulu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Feu dévorant akoya akokutana na tiyo d'échappement no ya sima oyo eka usaka bana batu na saba pongi. Nabuli tande mosi jarina yakiawa nabu mwana zole menda kutokangi tata mosi jarina moneli wa maman elle était ici bokuta na feu dévorant tata mosi jarina bokuta na feu dévorant. Si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur le fondement subsiste, soki mosala na yo otongi likolo ya musala Yesu Kristo likolo akombo Yesu Kristo mosala nyonso yo osalaki soba meki yango na moto ke zikite etikali ya kotelema il recevra une récompense. akozwa lifuti kombo lifuti wana ezali vie éternelle. Alléluia. Alléluia. Amen. ozoteya boye ozotoka zoka ozali na câble olaki na loketo yango nde ezali kopesa yo baverse mon frère okoleka kutulu okotika ta tracité ozali koyemba ozobimisa baalbum tozwaka banzembo na yo tozali kosalela yango baretraite nzoto azoyemba wana eza yo te
eza mamiwata oyo kenda kosala ne pacte na océan yeba ete mokolo okufa musala na ye ekomekama mamiwata akozika kotikala putulu okokende lifelo. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je ne suis pas contre bato bazo yemba. Ozali kobimisa mbiso wana na makumu ya bato avec quelle puissance? Tu bâtis avec quoi? Est-ce que ton œuvre va subsister devant le feu? Ou bien ton œuvre sera consumée? Quand on dit ce stade na kombo na Yesu, eza malamu. Na beti maboko, c'est une bonne chose, afin que les âmes soient sauvées. Mais quelle est cette puissance derrière ce remplissage des stades? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Potongeleya wenzambe ndaku ya munene ebandi lelo te, ebandi na David, mutu ayaki na projet kono ayebisi yo kotonga te, mwana na Salomo nde akotonga. Atongaki ndako ya liboso o batongele ya wenzambe na mokili, le temple de Salomon. Ezalaki plaqué na ba or. Or yozo plaqué na mwa chenete ya mukia wana, me temple ya wenzambe ezaki ba mir, ba mabaya plaqué na ba or. Donc so tongi le temple ya munene pour la gloire du Seigneur, bravo. Alléluia. Amen. Mais quelle est la source de ces revenus? Mongo ezotonga temple utiwa wapi? Est-ce que ton œuvre, ce temple, va subsister devant le feu du Christ? Otongi temple ya munene ezokota 40 000 personnes. Le plus grand temple d'Afrique se trouve au Nigeria. Bravo. Mais derrière ce temple, qui dirige? Qui inspire? Qui donne la force? Qui donne la puissance? Qui donne le succès? Si c'est Jésus-Christ, si c'est que notre esprit, ça ne va pas subsister devant le feu dévorant. Alléluia. Alléluia. Amen. Apôtre Paul a le Bible. Croyez-vous que c'est de vous qu'est venue la parole de Dieu? Pour nazote ya bino, nazoye bisabilate, nakati na lingomba na nkolo. Esengele loko boyeza la te, esengele loko boyeza la te, bino bozo bisanga, Dieu m'a inspiré, Dieu m'a parlé. Paul a tout dit à l'homme, est-ce de vous que la parole de Dieu est venue? Bobo banda toka kola manali loba. Ni lobe lobi boy yobe lobi, Dieu m'a inspiré. L'inspiration est plus forte que les Écritures. Et comme il y a des débats, bah passer nyonso baleki na ba télévision, na ba émission, na ba réseaux sociaux, na kofinga ne koti, kaka pona l'inspiration est plus forte que les Écritures. Que chacun bâtisse selon ce qu'il décide dans son cœur, mais à ne pas oublier à la fin de la construction, chaque œuvre sera testée par le feu dévorant. Amen. Otambo na kalikolo ya njili mukona batem. Prophète des nations, ils ont problème que na campagne d'évangélisation d'esplanade de la période du peuple, au tebi na mupepe, au telemi aux sakola, au telemi dans les villes, ils ont problème que les jours du test final viendra. Qui était derrière cette puissance?